Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous me suivez. Alors là, vous êtes sur le Mission Vie des Stars en 3 minutes. Aujourd'hui, nous vous présentons l'artiste Renate Ndaya Kalinga. Ah. Alors, bienvenue sur J'aime les artistes congolais. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Renate Ndaya oboye bina komboya ifoku lelo to memiye to mekampe kolobela histoire naye ba origine naye poboye ba ye lisusu très bien. Alors cette belle demoiselle obozo mona en image azali ne kolonini lelo to ko découvrir moi confusion zalaka. Renate Ndaya ebele ba ye biye ke azalaka ngala. Alors lelo na ebisibino Renate Ndaya azalaka muluba. Donc papa naye aza muluba kaka nde boye bibiso to zora bekolo ya papa. Papa naye aza muluba yango bomoni kombo naye za komba baluba Renate Ndaya Kalinga. Alors maman naye ndi aza mongo, donc aza 50 muluba 50 mongo. Mais soki botali lobeli ya Renate alobaka lokola ba mongo minga kinda kuna kota mama azalate lokwa baluba. Pourquoi? Parce que papa nena maman naye ba kabwana, donc wana Renate azana na bazage, alors maman de a récupéra ka Renate. Mais moi boy biso papa na maman ba kabwani mingi baba na ba kinda mingi kota maman. Donc maman tanga récupéré Renate, Renate a koli kuna pa maman naye kote a kinda kokoma mongo bien bien de yango wana kota yo kola ki mongo tout ça. Mais Renate a botama na mbandaka aya Kishasa na age à 3 mois. Koutoua na 3 mois kaka. Na 3 mois aya Kishasa. Aye bi vwame lo kote mno bo ebi mwa na 3 mois. Donc bebe mkye mkye. Ndi ba ya kane na Kishasa. Mais a bota mande na mbandaka. Donc elle est fière de dire ça ki. A bota mande na mbandaka. Alors Renate obozo mouna oyo ezane loko moko choka e na vie na e lokwa ko perdre ba parents na e au même moment na pe de temps ba nyonso ba kufi ba landa na ki. Alors maman ni azaki femme commerçante kwa ba ndeko ke ko soma ba biloko na e azo ya koteka. Alors maman kenda ki mbandaka esika o akenda ki ko soma ba biloko na e liwa e ki ko kute na e kuna alors akufa ki. Renate na Kishasa, papa pazaki na Kishasa, mais maman bakabona derna papa akenda ki vin ko sala ba commerce nae, liwe kute liye kuna kufi bakunzi epe kuna. Alors e choka ki via Renate makasi, e ake o sala ki Renate même aluka ki mwenye ni akende kota de sika bakunda ki maman nae. Alors tangu kaka ke mbandaka ake kota de sika bakunda maman nae, aye akomi mbandaka, jour o ebonga ki na e kozonga eloko nini akutani nango sangwa mawa papa na e apike crise pe akufi. Donc eza biloko e choka ki vie a Renate makasi. Papa na mama balandana, donc bazala ki très cher po na e bino mo boebi eza ne loko mako te koko remplacer ba para moutou mako ta koko remplacer ba para na mokilio yo. Donc eza choka vi na e o azala nango yango wana. Deuxièmement, Renate, botongi toye ba état civil. Pona o etali état civil na ye, donc Renate aza mariété, aza pe fiancé te, aza célibataire. Bon, aza na moutou na vie na ye déjà, aza célibataire engagé, aza na moutou, donc moutou o yo a comblé déjà vidouana, donc aza li. Alors, aza la na bana na ye, mi ba e, bana mi satou. Et donc bon boye ba Renate a bota mwana na liboso lelo azana 15 ans wana za estré a théâtre na chelibino bota la ye ndinga joaka bota la ye. Donc Renate azana bana misatu ya basi nde na nolo basiko yo. Donc mwana moko azana 15 ans ya liboso a bota na age a 17 ans. Donc bo calculer age a Renate po ba artiste za mwa si pour boye ba age na bango, donc na pesi bino go calculer. Donc à part ki théâtre Renate fo boye ba ki Renate
atteindre la classe ou à hôtellerie, hein, à soi diplôme na hôtellerie. Donc, ma biloko bozo mona na zo lamba ka lamba karana. Donc, aza vraiment na lobo kwa ko lamba, bota na ka atteindre la classe, à sala kana restaurant. Nenga za bo sala kana restaurant moko, donc kota cuisine vraiment ba invita kae partout ba obozo mona na baza ba mapasa nae a tanga za ki na zemi na bango, donc bana nae vraiment ma mapasa bango wana ba obalandi fi ene nae na ba kaza na 3 filles, donc 3 filles moko el boso na bota bango na age à 17 ans finel boso za dernier 15 ans le lot. Donc ba ma passe na wana bazana 12 ans bino mo bo calculé boye ba aja renate zani na bia bota na 17 ans moi na li bo 60 na 15 ans poza passe po boye ba aja artiste ba bomba rapidement ba aja na bango mais ye déjà tanga loba ki bongo explika ki bongo to calculé déjà aja na ye alors ma ope ba ko calculé bo koma aja na ye na commentaire po ba nga msuspe ba ye ba voilà renate sala musala na ye kitoko aza diplômé à sala hôtellerie, donc a zoin des chances à continuer classe T et ça peut parmi biloko a regretter na vie nae mais a lobi za trop tard T a attendre la otanga kakaka bana nae après na soin na bango kitoko aza vraiment maman moko, donc aza maman moko malame pour na bana bana ni baza très bien éduqué bana ni batangaka donc musala nae a théâtre na musala ni wa sala libanda ya théâtre zo permettre à nourrir bana nae très bien. Donc Renate Ndaya aza vraiment une femme forte oya lukaka pour na bana nae. Malgré choc à ba parents nae déranger vie nae lelo, donc azarasoka kanisi yango et baby saka journée nae baby saka, donc ma imère nae tout ça, mais elle est une femme battante waye ba qui déjà pri à lipa pri à quoi en attend ba parents ni déjà bazaye qui ont vie abanda ko luka déjà kala pour na bana nae. Alors théâtre pour nae eze lo komo bwa banda ko sepela nango deja banda kala. Et puis azaki na grande sœur na e moko. Abanda deja ko sala théâtre, grande sœur na e a famille. Obiso soto kama Gabriel. Gabriel aza grande sœur na e. Donc ya famille, grande sœur na e abando sa deja théâtre. Donc eza pe line de cause pe pou sa e. Po ye na Gabriel baza na ba relation a bien. Me ye mou pe da banda ko sepela na théâtre. Tinande pe a e ki kokota. Donc Renate abandi na groupe ya Elise Salumu, boyebi très bien, groupe Naizara 365 jours, donc na kuna na kin et sika o Renate ba forma ye et sika a banda musala ne yango wana. Renate a banda na groupe ya Elise Salumu, tant Elise Salumu a longwe et pa ya na groupe évangéliste nde ayaki ko sala o ya ye moko. Alors Renate azaki bien formé kuna. Après de Renate étant ba Monica na groupe ango ezo kende fama bien te ba komo luka moende ni bacha mutu na nzonzi nde ayaka kukutana e doka ungu apesaka e chance le loto mona ki na tomoni na nzonzi donc abanda pa e doka ungu webi film na liboso asala ya mwasi nyoka ana ndenge ezo ra circe donc esika vraiment o bat ba découvrir ki sou talent na e très bien yango wana. Donc na pesi bino nyonso presque yaye boye ba kende nga zala bongo azalaka muluba, donc azam muluba, donc bana bazwa ekolo a papa, donc aza muluba 50 on a ebisa ki bino wana, donc c'est ça. Alors ebongi boye ba deja ke abala te aza pe fiancé te na bandeli lisusu aza fimoro boye abundaka asala babiloko na ye alinga kolamba asala chaîne na ye apresenta abatu ndeni ya lambaka tout ça musala na ye yango wana po atangela yango deja kutu pona ba o nyonso ba ebike ceux qui ozana fête na yo na niveau akin oza aposa Renata ya alamba ala kisabatunde nyako sala ba recette tout ça aza vraiment makasi kota ba recette donc pona ba o ba yeba kite boyeba bota ndinga ola sabino musunya nyama zamba a olinga ke kulamba ngo, donc res ayebi vraiment ba recette ayebi kulamba kota cuisine
longo nyana yo. Donc c'est ça mki onazaki na ngona lo bapo na Renate yango wana. Donc j'espère que na tikibino bolanda ba image oyo ezana sima bobo sanate bo s'abonner bo encourager nga na ba commentaire pour na continuer au fur et à mesure na ko améliorer musala. Donc au fur et à mesure na ko s'améliorer donc bo tenir nga rigueur ma capacité bo s'abonner pour bo pesa sous chance na chaîne o ekende liboso. Merci, bye bye, bo zala bien.